www.congodialogue.com. Www Congo Masolo eh, Congo kosolola.com. Kitoko, kitoko, kitoko. Bobi Ronaldinho, le king is back. Bolandaka mingi mingi Congo Dialogue, Francine Ngembe, mission na bino ya kitoko pele. www.congodialogue. Mama Sikadi. Voilà, merci beaucoup bandeko balandi émission Chaka de Mao Give, la maman dans des stars. Voilà, directo na kati ya masolo yango babi mingi mingi Congo Dialogue. Voilà, émission Chaka avec Mao Give. Rendez-vous eza moko, babi pozwa Mao Give, il faut ka Congo Dialogue. Babi na Congo Dialogue avec Mao, bozwa ba émission, bozwa ba invité oyo nyonso bino bolingaka. Okotika na Facebook obiti Julia Mao Give, omona na koapparaître wana, bobengi biso, bokomeli biso na numéro eza affiché devant ba écran na bino, toyambela bino artiste oyo nyonso bino bolingi. Émission Chaka eza kaka mpona ba artiste comédien te, parce que na Mao Show nde nazalaka kaka ba comédien. Maintenant, Mao, Chaka de Mao Give, ana oyamba motu nyonso tu. Nayamba motu nyonso tu, artiste comédien, ba musicien, joueur, ba politicien, bato nyonso tu. Je crois avec émission oyo tokocontinue vraiment, tokolandela ba news à la source. Bobiki nanga fausse information ezala te, mpo tokozwango mpenza na mozindo nango. Voilà, merci beaucoup à toi la femme, la femme mwasi ya pembe, Francine Ngembe, babi tobetela biso mwasi na mwasi, nzoto na nzoto esala bien. Donc voilà, masolo yango ndenge ezala kaka mpona lelo, nayembi bino artiste monene ya mboka oyo, artiste comédien na ye, tokosolola vraiment masolo, toyeba par rapport tozoka baartiste babima te, baartiste balia te, babi baartiste mosusu bakendaki na kati ngangani te. Yango lelo toponi babi théâtre ekufi, bato mosusu babi ekufi te. Donc mpona yango fo toluka géant ya théâtre, président ya groupe na ye, na ye tosolola, aexpliquer biso qu'est-ce qu'il y a normalement na théâtre. Voilà, et napesi mbote ebele na mama Nathalie, Nathalie Fikipo motema, papa Paul Fikipo depuis États-Unis. Mbote na bana nyonso na palais, Esta, Tishike, bato nyonso tu, Sandra Mokoko depuis Afrique du Sud. Donc gros bisous à toi Sylvie Divoulé, petite sœur propre depuis Djobourg, babi Blaise Kalati, le multimillionnaire na kati ya Jobek, président Anderson, bandeko nyonso ya Afrique du Sud, nalingaka bino mingi. Donc voilà, président Kelly Kamwanda, babi le coffre fort ya Pretoria, veli bambongo na bango nyonso Kelly Kamwanda akofa yango parce que adimi veli ye sikoyo nafungola nango ya boli ti ya nga te, mobali ya Maria Masaki depuis États-Unis. Donc voilà, merci beaucoup Nafis derrière la caméra. Leta tokontinue na masolo na biso, toyamba artiste na biso na ye, todéveloppe nango lokola aza japonais, veli Gigi, babi Gigi Kasoma, babi Gigi Kasoma de Paris, le grand japonais, ayebisinga te natuna ye Japon abetaka eza ya solo. Nga na présente te artiste na biso, ye moko asola na bino. Bonjour artiste. Bonjour moi. Voilà, merci La beaucoup. star, la star, journaliste, artiste, donc tout nyonso yo. Voilà, merci beaucoup. Nde nalobaki kaka yango ezalaka bongo epedi ye moko bocomprendre eza nani. Batista, boni yo? Ouais, ça va. Oza na Congo Dialogue epa Francine Ngembe. Ah, en tout cas, Congo Dialogue, Congo Dialogue, ba bonne année, hein, malgré tout la mwa retard, hein. Et puis ba mosala kitoko kaka ndenge ezalaka, ba 2018, ba opportunité, ba chance ebele ebele ya sika ya, voilà. Voilà, merci Ba beaucoup. bénédiction aussi. Amen. Voilà. Batista, oza artiste comédien, obanda nde nini, ibe nini eyela okemba moka boye? Batista, okomi kaka comédien, oraisonna nini? Oyebana kaka okoma star olobi to nini? Bon, souci vraiment ezali plus ya bandeko baartiste. Donc c'est que art ezali na kati nalingi ozala tour na baartiste, donc baartiste musicien, baartiste comédien. Alors bandeko yanga, bamaninga na ngai, mille solution. Donc nasala théâtre na social mille solution. Ah, donc azalaka négligé. Bon, asalaka basuccès na ye na Papa Jo. Na moment moko boye babunga na bango, bake Braza, bakefanda kuna. Alors l'heure amekaka kozonga Kine, bandeko mosusu abandaka art nsima mi solution bando négligé ye. Tellement moto ya bolingo, namona yango bien te. Na fortifiaki ye azwa chaîne, aluka chaîne, asala, aremonte groupe na ye. Alors aremonta groupe na ye, tobanda koleka na ngai na ye na baosala bagag. Nde esalaka Modero totokani, amona mai yo bagag te, yo fo osalaka film, yo oza moto ya cinéma. Tala kaka, avant tokɔta na monde ya art, tondo développe nini, tondo boleka, fo tosala film. Nani, Bombez, Bombez aza assassin, biso tozala baprincipal. Wana makanisa boza na wana kutu idée kutu kutu ya théâtre ya kutu te. Idée kutu eza kutu te wana, ya bapense après nde toyekama na Modero. Nde oyo olakisa nga théâtre, ke définition ya théâtre ezalaka boye, bona boye. Amoni mpe ke non, oza lokolo moko libanda, fo kotia nyonso mibale, mpo nga azala na nga na idéologie mosusu. Eyaki mpe mwa mpasi, eyaki facile te, naka mpe répétition, fanda mpe na se. Epasi te? Te, ezalaki Batista Boyoya, barépétition ezalaki pasi? Te, ezalaki pasi, ezalaki facile te. Modero ayebi na ya na ata mosu répétition na fandi te, faut répéter. Bombe. Bon, kobombe, c'est trop dire. Namona kaka naondo répéter soso nakwaka na mabele. Babilele omona ovandaka wana. Yango osimba te, yango osimba te. Mais nako comprendre yango après ke omoni kolinga mosala, naye mpe na souci na ye bango. Yango esalaki nayoka mpo art ya discipline. Lere nayokaki yango, ekomisi nga Batista. Yango ekomisi yo Batista. Bon, sikoyo par rapport ya ndenge okoti sikoyo na mosala yango mpenza ya théâtre, omona ngo ndenge? Ouais, vraiment, bathéâtre ya passion, nakufa nango. Alors eloko déjà soki ekangami, nabaka na lisese moko boye, nasukola déjà mo ya bangando ebele, bacomprendre yango te. C'est-à-dire nakota déjà na monde, nakufaka na théâtre. Je me sens très bien naliaka na théâtre, nayebi kokata suki te, nayebi kobongisa courant te. Alors nayebi kaka art dramatique, nazala pepele, très à l'aise, très à l'aise. Très à l'aise. Lelo ozo évoluer sur vraiment na ba Modero te, à part Nzonzi, osala groupe na yo moko, oleka na Couleur TV. Par rapport ya lelo, ndenge moko mi présent na groupe na yo moko, osanta charge ya bana ngo ndenge? Oui, charge. Yo mpe kozwa oyo ozwaki, opartage na bango, et puis bozo évolue nde bozo évolue wana. Omoni, elo nyonso ebandi ezala mpasi. Ebandeli mais nanozwa baidée to opanza groupe, omona, ah rien, nga fa bapanza groupe oyo, bano baya mitu mpasi. Ah non, ndenge nga na se sacrifie, non mais sacrifier, mais bazo te. Donc il s'en fout, bango bayaka mpo babima ti amona ata mosu, amona Mao akafa ntika Mao, amona osala déjà kombo. Donc yebi teke Mao azwaki temps, bimeka mbala moko te. Mao tozwa temps répétition ya koyoka mpe bakulutu. Sikoyo ozalaka mwa mpasi. Après baconcert, bandeko bamaster lokola ba Lava, leader oyo azalaka tout le temps, voilà, président Eric Dimuka, non, na directeur nanga Dede Baku, oyo azalaka directeur nanga laya na banda mouvement, baconseil na bango trop: yo kopanza, yo oza yo, yo oza yo. Après nazwa idée na bino bana, comme ya groupe, to répéter no bango makasi, naosala film, nakobengabenga bandeko na nga oyo déjà baza déjà, mpo esala force ya mouvement. Lelo, depuis obandi groupe, osi osali combien de pièces? Ah, ba, ba, depuis obandi groupe na yo moko, 7 ans déjà. Komba groupe, kombo nini? Figure de Star. Figure de Star. Ah, Batista, Figure de Star. Ouais. Donc figure ya Batista, toloba ngo kaka. En tout cas, figure ya Batista te, Figure de Star. Donc bilongo ya baétoile, donc baétoile baza wana, bastar baza na kati ya mouvement. Ah bon? Nde étoile, bapapa Wata Maloba aza étoile. Papa Wata Maloba, ye na okoma na Marie-Jeanne Bololé, baza baétoile. Ah bon? Omona, tobanda biso petit à petit, Nzambe ndenge asalaka. Mpenza evandi. Mais nasali mpe bafilm ebele. Mpe bafilm ebele. Sikoyo yo nde omona baninga bakóma na bachaîne ya internet awa kosala banzonzi, yo mpo osalisa yango, soki osalisa yango pour le moment, yo oleka na site nini? Bon, nayebi te na patronne. Ti sikoyo napesaki de film na nga, apesanga suite te. Tambeka mpe osola na ye, nayebi kaka revoir ta mosusu moto napesaki akomisaki film te. Osali film na yo, opesi motu akota epa na Natakaza, akotisi te, film elekaka te. Na Natakaza oloba te, moto yango mpe aloba te, ofandi noka artiste monene boye. Te, bon, nasolaki na la patronne, tosolaki na Facebook. Na meka otuna ye, ayebisanga atala susu, atala soki ta mosusu bafilm yango. Nabi ti sikoyo nazozela suite na réponse na apesinga te, mais Na Bo comédien ngo opesaki azalaka soa te. Aza na ye. Mais photo na ye. Ah, long métrage. Long métrage. Apparemment Baptiste epa na bino ba comédie mpe boza motema mabe makasi. Yango babi na profite nga natuna jalousie eleki tema makasi omonaki ngai nazwi mwasi ya boye oyo azwi mwasi ya boye oyo azwi mobali ya boye oyo asuki alaki ekota ndako ya nganga eza nini phénomène nini wana? Bon, omoni ebele basutekelaka yango, baviyaka bamona nomonaka, ah, vie ya baartiste balaka boye na boye. Mais omoni, nga alobaka naza mwa moke déjà naye na monde ya baartiste, ya baleader. Naye na omwana na déjà na père na nga général Defort, donc akotisanga nde esprit ya baartiste. Donc nayebi ndenge baartiste bavivaka. Naleka na monde ya bawenge, wenge ya lelo te, badongo ya wengele ezalaka na masa so bacoco bokito. Donc toyebi vie ya baartiste nde ezalaka. Alors lelo nakotaka na monde wana, nayebaka déjà na l'avance ebele baprofitaka na succès mpo balingaka basi ya bato mpo basala mabe quoi. Amonaki végétarien na ye lokola ye nde asembi mapata, mais c'est pas ça. Baptiste, balobi baartiste, baartiste comédie bazalaka na mbongo te. Baptiste, olingi elamba lokwa likambo mosusu, et puis bilamba yango olataka bilamba moke te. Gigi Kasoma, Gigi Kasoma na Paris, le grand Japonais, alata Japon na ndenge osana te. Ayebisi nga bacomédie baye baa na mbongo te. Elatelo ya yo ya bacomédie toka papa no defa o kaka. Na répondre Gigi Kasoma, le grand Japonais, nalinga bato nyonso balataka sape. Aza na Japon lokola likambo namoni oyo nakopa te. Batisa Japon oyo ezala ndenge na forme. Bato bayebi nanga azolaka so bagriffe te mpo nalingaki kutira makasi oya nasali publicité ye. Mais bato bakolo bakambo lokola babrice mpangi, bagénéral Defao, banto bajacques bafilimu mbafu. Lelo nano orépondre bango. Batista, likambo ya kolata no elekela bato. Te, bon. Balobi bacomédie aza na mbongo te. Batista, répondre nga na question. Zala na expliquer yo. Bakolata makasi so ambwaki miso monaka bayamba moto banini. Ma omoni forme ya relation nde na oloba wa. Voilà. Naka nayebi korespecte na mikolo, nalinga mpe bilamba mingi. Bato mosusu neti bando nyonso baartiste, toyebi baartiste balela matolo, basengaka bacode ba 10 chiffre. Nga ta mosusu na basenga nanga Kelambaka. Via driche ya motomètre be basi beba ve na mposa ya Weston via ata bon Weston yaka kotonga yango doka kosala diama nyonso na bataille esalaka pendant 4 mois, je crois 4 mois. Kotonga kaka? Ah, Weston pesi banimero. Sikoyo batia yo kolata no oyebi na ndenge sapato to elamba dire to ta nango esalaka epa couturier. Ah oui, ah. Kasi namutaka makambo wana ti. Donc wesa po etongama 4 mois. Naza makambo nakendaka masanga be kanto nde akenda. Voilà. Ah, ifala azala bon, Nzambe mo ayebi kaka nzela motu. Sikoyo na monde na bino bato bolataka, ondimaka nani? Na mona so tolata baebele, ah. Nandima ebele, vraiment nandimaka ebele. Ah, modero totokani wana yambi ete na émission. Ah, nandimaka bato ebele, nandimaka neti na biso nano baartiste comédien, Sida Bilele, José de Londres, facile à garer. Lelo na théâtre basaper bazali José de Londres, Sida Bilele, mobala Charlie Malula Dior. Mama na Lwalwa, bagros bisous Mama à na toi Lwalwa. depuis Suisse. Charlie Malula. Charlie Malula. Sikoyo yo olobi Sida Bilele, kosukosu ya Bilele mpe azalaki na théâtre. Sikoyo le reste namoni brifi mpe na maso ya bilamba, kanto mpe na maso ya bilamba. Ouais, Kanto. Sikoyo batisa yo sikoyo omeki obakisa mwa litabisi wana likolo te kende obatisaki ngani mpo kosukosu Sida aza déjà, nayebi te yo sikoyo opona maladi nini. Te. Mpo okomba ngo ya bino ya bilamba ngo, il faut opesa ngo koma maladi mpo erenie makasi to nini? Omoni nkombo eyaka na selon motu ndenge alingeli. Ah, na selon bato nde bazopesela. Voilà. Nga vraiment nkombo wana, vraiment bakombo wana nayebi te. Il faut abengo kaka les grands Nga Japonais. nasalaka Batista. Les grands Japonais. Te, nasalaka Batista le grand, oui. Nga na trop Japon, nga ma Mais Japon. Yango na otunu kasi mpo namonako mingi na Japon. Ouais, trop Japon, be nabetalanga mpe mwa fashion. Oui, nayebi. Ah, mais sikoyo omoni forme ebele tocomprendre yango te. Forme eza na badimension nango. Eza mosusu balataka na temps. Ah, collection emiseka aza so ngai Batisa nabundaka mpo nalata na collection na temps e moto osala fo mpe mode en avance mpe tokokota mpe miso bazala fo zela nanu a eleki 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 eleki. Mona na avance wana sikoyo. Ndeti ba forme oyo ya nango ba collection ya sika ti. Eh, mona te ese ebimi nango mais ya mingi te. Ebimi nango sopo mona nango sopo mona nango bato ma don ya deux fois te nga sikoyo en tout cas euh, na remercier toujours euh, ba relation na nga. Avi na nga Trisha motomètre be basi be baso na sengi bapesaka. Pati l'homme idéal. Vie na nga euh, nani Coco Mbala sapeur charismatique. Ya Brice Mpangi nga asengaka bango nga bive na posa na lata babi ke Baptiste alingaka forme batinda forme sans oublier ABS international Lina Mayombo ya teka bilamba abiki ah, moto moto forme abetisa nga mpe monde en avance ndenge obeta obike ya forme bata théâtre mpo bacomédie bayesa bango bayebi baa bato mwa nzala bampiake te soki babi relation te yo sikoyo relation eseke ya makasi relation mpe nasombaka mpe elamba sikoyo oyo oyo batisa oyo sikoyo komona nini komba sapato nakosala publicité ya biloko te ah, olingi alinga motema atali abombi na motema acomprendre ke oyo eza bon tayebisi bato nayebi te soki bato balinga atanga atangeli bango nayebi te nga vraimen akende atanga nalingaka te oboyi osala bango publicité te nasala bango publicité te ti obanda ofuta ngai anasala bango publicité. Batista lelo tomoni ba comédien basangani basali plateforme moko ya, ya mutuelle de santé mpo na yo Batista en tant que artiste est ce que oza déjà na kati ya mutualité wana to budeno yango parce que ba comédien emo bino ba artiste nayebi te soki eza guerre d'esprit to nini emo omona boye elo eza nango ya bien mais mosusu baboyi nango baoke te parce que ennemi ne mo nde moto aza na leader nango mpo na yo Batista mpo na plateforme wana ya mutuelle de santé omoni dango ndeni? En tout cas, euh, nazalaki invité, bapesa ngai jour tokenda matanga ya ya vie mundanga ndanga. Tozala na président na ngai, président ya nga figure de star, Soso Pembe Ginola. Okay. Euh, bapesaki biso invitation. Tozali na président Ginola spectacle de monde na Kisantu. Todelegaki directeur. En tout cas, eza bien pour na biso. Biloko mosusu baboyaka te, eya bien pour na santé ya baartiste. Voilà. Eya mabe te. Mpo bafanatike na bino mpe ya poto bapema na mpo soki artiste moko akufi awa to abandi maladi ale baderangement ebandi bana poto bakomokima mimi na batelefone parce que motu moko akomedi akufi sikoyo ti bosengasenga ba aide wana kinga na beli kinga na kufi eza pwani. En tout cas aide ya nango mabe te, même totala bapays mosusu baza organise na bamboka, président mosusu mpe asengaka aide na mboka mosusu, c'est normal. Nanu ndenge oza boye na groupe no depose esi groupe osadira na nini na nini na Sokoda? Na Sokoda, en tout cas te. Nanu te, mais depuis bobandi groupe omoni Sokoda combien de films? Parce que ozo yo bakisa emo bino mo néglige yango, bosala bozotourne biloko ezoyeka na Kinshasa, c'est presque gratuit. Si. Bino bofuta chaîne, tofuta kutu. Bofuti chaîne, botourne bino so na mbongo na bino, bolekisa yango botite kaka par rapport na amour kaka ya mboka et puis bogane eloko te, tandis que Sokoda aza na, il faut bokende kuna bomi komisi tutu oyo bolandelaka yango, ozwa ne fiske mwa petit rien ekotaka, boyebi te to bonégligeaka mpona kobude kaka makambo. Bobi l'homme prudent abwakaka miso mosika azotala Sokoda. En tout cas nga asepelaka na idée wana, eza mpona bien na biso baartiste. Avantage na désavantage, tokendaka na la validaire l'air Sokoda ebandi, tokenda mpe kotuna, totali baintérêt, totali baavantage na badésavantage, toyaki ma frappé te. Ah bon? Oui, toyaki frappé te. Preuve ke omonaka ke badésordre ezalaka, bapotanaka. Preuve ke baye korecommencer yango lisusu, babandela bakoti bato ya sika parce que ordre ezalaka te na oyo ya liboso. Bon, comme toza bato mpe totalaka nanu, tokendaka na ngulungulu te, bayebi bandeko mosusu baza na biso mpe tokoya kaka. Donc laissez le temps au temps. Batisa relation no na baningano ya mosala ezaka ndenge? Positive. Positif. Batisa, obala? Te, na nabali te. Mpo ani obala te? Ah, mais nakozanga likango te. Te, likango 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 aza ne to bamakango bakoki kozala, mais natuni, Batista, obala? Batista na abali te. Na abali te, mais oza quand même occupé na motu moko? Si, baza na motu moko occupé. Occupé. Donc mosusu mpe so ayini oboya no mpo oza na occupé? Te, non, olinga te, nga deya na occupé ese mwasi. Mwasi akoni Mwasi nanga alingaki e basita basi nanga azuwa ema. Nabi boye, non, attends. Nga mwasi nanga azuwa, alingaka bablague yango te. Mwasi no aza azu biso mosekisi makasi boye ndenge? Te, naseka. Omoni question kaka. Eza ko bato oyo basepela na Batista, bafanatique ya Batista balingaka bajaka baquestion ya bongo. Ah, Batista mwasi na nani? Bazo alingaka ntango koma mwasi na ngai. Mais sikoyo owumela kobala pwani? En tout cas, libala ozoteki Japon moko obalela ngo mwasi. Sikoyo obala te mpona volonté no to mpona nini? Te, naboya kobala avant. Pourquoi? So nabai lelo, bato baye basepeli ti lobi nokuna ngai tokabwana mwasi. Bokabwa ndeni? Batisa babale mariage. Kasi yango yoka mpenza, voilà, laissez le temps au temps. Bolingo babalaka sentiment kaka te. Bona boye, bolingo eza avenir na yo ti panda ti mokolo kokufaka nde. Bondo oza okipe bati ata mwasi moko aluli olingano yo te? Ah bien, eh. Basi basila. Mwasi nanga azwa alingaki mingi. Voilà, merci beaucoup. Natala kombo na ye. Oza lese papa, émission eza yo, yango wana caméra yango wana yo. Kuku, nalela yo fort. Te, ote kombo na ye te. Batisa okotanga kombo na ye, yo osengi caméra otanga. Kasi ye mwasi acomprendre. À comprendre. Ouais. Voilà, merci beaucoup Bandeko Bandi. Et un gros bisou à toi, la femme, Francine Ngembe. Et Mbote Bele Bele na Sandra Mkoko, Babiasa, Sandra Mkoko, depuis Djobourg. Et à BBC de Djoubek, ma copine de dedans. Andy Star, fils à maman, à toi, Sylvie Givoulé, ma petite soeur propre. Et Batista, pour na yo, pour na théâtre, olinga un jour, okoma na niveau nini na monde ya cinéma? En tout cas, vraiment, na monde ya cinéma, nanga nakoma lokola Jackie Chan. Oh. Nanga kuna leka Jackie Chan na sepela artiste na makasi. Bon, biso kaka tobunda kaka. Un jour peut-être Nzambe akosunga gouvernement ya Congo mpe banotya mpe bapake na bango mpo tosangana tosala film na ndenge esengaka, faut banorme vraiment ya cinéma. Mais nga vraiment trop trop Jackie Chan. Mais kosepela, nasepela na baartiste nyonso oyo basalaka mosala bango bien. Ok, sikoyo mpo na yo, lelo nde makambo ezokende na monde ya théâtre, omona mpe ya théâtre eza to théâtre ekufi no? Te, théâtre eza. Théâtre ezali? Théâtre ekufi te. Soit théâtre. Basisa bino bandi bathéâtre, bosala banzonzinga, producteur atangi mbongo afuti. Par contre lelo eza bongo te. Surtout bino bato boza na clique na bino, bokoma na système ya likelemba. Est ce que likelemba efutaka bino? Te, sikoyo so otunanga question bongo, na nga répondre bien na kote na ebeba, ekufa vraiment makasi. Te, natuna na bakote nyonso, parce que lelo eza bamisusu toyamba balobi théâtre ekufi. Te, oui. Bamisusu balingi kondima teke théâtre ekufi. Nde sikoyo napesika ya zampe moko par rapport ya nde bondozo kala bacachet na nde lelo bokomi na système ya likelemba, est ce que théâtre existe? Mao, théâtre ekufa basansi olobi ene ekufa makasi, parce que liboso tozosolaka na producteur ye moko face ya buku, apesa enveloppe na o boseni, bokei nde boyokani. Lelo ya subongo te. Lelo koma toma obengana na baninga, tobengani ya songolo epuis ngai ya tournage mosusu nango ya bwana okende bafanatike nanga bolimbisa nga defo monaki batisa dongo ta mosuku mira nayaka epa moto quand même ya boconsidéré. Nga alekisa bafilme nanga a na Kini na Couleur TV, mais bandeko nabengisaka quand même, il faut na bande bamba bango ata mwa sucré, somela bière, ata mwa bière ata moko. Moto akosala mosala ya nzala te, tono travail bakisi na kolia et puis na kozonga mwa transport moko boye, moto amona mpe quand même ke nayaki mosala. Mais oyo mosusu okendaka boka mpe ayebana oteke ta mosusu ngayaki na express, donc pesa mbongo kutu ekoki kutu na express kutu te. To na sisi bo bananga, ah merci, il faut doyedanaka biso na biso bapetia lelo bakomi fier entre nous. Faut kasi théâtre ekufi te. Théâtre ekufi, ekomi ya kosungana entre baartiste na baartiste. Sikoyo nasolani na producteur mo apartir ya Poto, ayebisi nga baartiste comédien ni bango mo babomi théâtre. Aza raison. Mais est ce que Batisa, lokola bino baartiste boza, bino bato baprésident, boza na bagroupe na Kinshasa, bokoyokana te? Bovandi bosoyo mpe nano boarrete na mwa hémorragie yango nano, bopesa mpe nano théâtre sens nango mpe valeur nango, parce que lelo bino baprésident boza, bosangani, bobengani, bosali pièce eke Poto, bana bamoni kano totournaki na président pièce moko ekendaki Poto, et pourtant eza nango na mbongo te. Bokomi osola mini na ba 200 euro, 100 euro, 300 euro, bosala film. To comme Batista. Eza baza so baproducteur te, bato ya bachaîne wana babengi yo, opesi quelque chose, osali kaka film, eleki nango, osasi omona na ye te. Baza lelo moto okwa yo kosala théâtre moko boye epai ya soit eza producteur moko ya ofele kaka boye, eleki nango mpo oyebana to mpo osani. Nga vraiment na valoriser mpe na métier na bino bebi. Nga vraiment na posa ya koyebana te. Omoni, tosala mosala, on vit une seule fois. Eya te ke tozela nanu Nzambe ayebi te. Tosilanaka mbala moko, yo ke na yo, nga mpe ake na mondo na ngai. Napesa exemple oyo ngai, ngai adépensaka so na wasala film na nga, eutaka te ke o non, boye na boye na boye, nabundanaka nga moko. Lelo esali nini? Génération oyo nayebi so obenga génération oyo so ndeni oyo, bandeko bazoya, barelève oyo bazoyaka, baza na mposa ya visibilité. So babengi ye, obengi motu bota mosu, obengi Batista, obengi Batista alingaka lara, asenga boye, tina abenga na ngai ye ana posa nini? Mwana aposa mbongo te, aposa bayebaka ye. Solaire okenga, naoya nasengi mbongo, abia ya mona nde ya danze, benga na yo nani, bengi na bango soko ntango benga no Anelka. Anelka ye, Anelka aposa ke moki mpe mona ye abi mikitisi na ye, tikaka lokwa voiture sans moteur. Lobi so napeli nga mpe na odondwa, ozomona ezoboma mosala. Nga alinga boye, pardon, mona kati te baproducteur non, premier wana baproducteur, parce que bango bapapa bango no fo basala réunion, balongwa nono makambo oyo. Baproducteur balobi bino moko baacteur nano. Kasi bango bapesa biso mbongo wana, bapesa bango bambongo wana te. Eza ka bamosusu baya baproducteur te. Pati toyebi Alpha Bokole, l'honorable Alpha Bokole. Alpha Bokole atiki point. Alpha produit te, Alpha produit Sony. Atiki parce que bino bacomédie bobomi théâtre. Mais soko asala ndenge azalaka, ye alandaka comédie, bosala bacomédie. Bokoma opesa ekanda, bino bofacilité, bobebisi mosala na bino moko. Sikoyo asani. Bandeko wana oyo baza lokoso ya mbongo, azwa ata mosusu, azwi ta mosusu 1000 dollars. 1000 dollars ngo wana bezo obengisaka ata mosusu mama Shako, ofuta ye kombe, obengisi ta mosusu papa Kwedi, obengisi ta mosusu Suzi Bantu, obengisi Jindolo, obengisi La Valider na 1000 dollars ando tia nango. Sikoyo esenga bamontage, esenga bamontage, bacameraman kofuta, donc totia na technique, olongo na technique na 1000 dollars na opusaka cachet na combien? Nateka ata moso 5 6 7 personnes. Sikoyo bon, lokola yo oyebi ke mama okoma bongo, Batista, mpona en tant que star monene oyo ya théâtre, okosala nini en tant que Batista mpona koarrêter mwa hémorragie wana, po valoriser mpe na mosala? Po lelo ekoma soki osoyi na producteur oyo, osengi autant, lobi omoni asoyi na moninga na mosusu, moninga na ndimi na oyo bapesi ye, aposte bafoto na ye na mur na ye na Facebook, otali kaka seke oyo asi acd mbaa moko oyo babengi yo mwana mabe, lokoso, alingaka mbongo. Est ce que sans mbongo artiste akovivre? Bon, nga vraiment, Batista, nakoloba boye, mais moninga mosusu alobi boye kuna te, wiya Batista kuna non. Donc faut tosangana. Opesa exemple moko boye, akobenga nga, apesi nga ta mosusu olaka moko boye, nga na boyi, apesi motu moko boye, andimi, azwa yango. C'est que entre nous, donc faut tofanda, tomeka no osolola. Nga mpo na nga, mona baproducteur bameka, surtout bango balukaka bafandisa biso mpe baluka mpe bafanda no entre bango na baproducteur. Toka bagrand producteur lokola banani, bamajor Bisalile, toza na ba Alpha Bokole, ba Armelo. Titi Kalu. Kalu Titi, baale Matumona, baza ebele ebele. Toto Matumona, mobala Mireille Matumona na Irlande. Oui, baza ebele ebele. Yannick Koni Kasanda, Beni Makoso. Remi Kilola. Remi Kilola. Etiki Mbukusu. Etiki Mbukusu, bato nyonso. Mais peut-être bino baartiste, baprésident, bobengana, bolancer appel epai ya baproducteur wana, boyebisi, parce que bavandi na bango, bino booloba eloko te, batrouve yango normal, bamoni ke bino mpe bozoganye. Mais mpona kovaloriser quand même mosala na biso, bobenga mpe bango, boyesi bino: président, toza na besoin ya boyeboye. Bolobi, bango mpe balobi, bosololi, bozongisi mosala, bokomisa, bobongisa mpe mosala bino, parce que bango ba baproducteur, bakolo mosala eza bino. Et puis deuxièmement, nakobasela obo boye, makambo mpe ekota mpe na mwa politique. Politique likama, tocontinue na yo, permettre nga leta politique. Te, toza na mboka oyo biso. Permettre nga osouffle mokie, nake mpe na ngambo kuna. Papa baloba zana. Papa baloba, bonjour. Bonjour mama. Bandeko baolanda, je crois que ndenge oza pembe na président, bosi botourna mpe déjà na président babiloko ya nzonzingi ya poto, okoyebisa bandeko balandako nini, bao baolanda osiko na Congo Dialogue? Merci mama na ngai. Mao, mbala na ngai ya liboso nasala émission na yo, en tout cas naza na esengo makasi. Po JB ya ba comédien nyonso mboka na biso Congo, ah. Fisto Batista Nzuki mobali etokaka Chino. JB ba comédien. JB ya ba comédien nyonso RDC. Et JB alala trop. Ntango nalobi JB, ye aza na stratégie ya 4 5 personnes te, aza na stratégie kaka ya 2 personnes, ye troisième. Oh. Première stratégie aza na stratégie ya mon général Defao Matumo na lolendo. Deuxième aza na stratégie ya papa chéri JB Mpiana. Troisième ye moko mobali ya pembe sans orgueil. Soko troisième nga moko c'est à dire sans orgueil. Atambola na moi. Atani? Atambola na moi. Voilà, parce que ça na moi. Pas Atemi pe la rage transport. Bon yo oblika mutu eza volonté na yo. Ah merci. Sans orgueil. Ke ye mutu eza volonté na ye. Éclairage public comme Côté Japon mutu ke ye. Mais sikoyo lokola ezoya te volonté na yo mpo nayebi ke aka na mwa mike mo boye. Te eza nango. Eza nango mais natika yango mpe nake mpe nazwi na re Christian Chimanga Chirac Lulendo lega général d'effort avec sans orgueil mikitisa totemi na re. Nga mpe babelela nga mpe na mosusu Batista soma motuka. Te ye sikoyo olekaka bongo mpo présente bilele te nde na boye nakotambola jamais na makolo. Otala Batista ozongisingaka epa nango bosava wana tokonse na Batista. Sikoyo mpo na yo, mpo moto azala saper, il faut kaka abetaka bajapon to basaper mpe ya fashion bazala. Mpo ozala saper, fo ozala mbongo. Ozala mbongo. Mpo fo oyeba sap, fo oyeba mpe olinga yango, il faut mpe élégant nyonso ekontaka. Donc na théâtre moto alataka ezaka José de Londres. De Londres alataka très bien. C'est na tuni ezaka José de Londres. Kanto alataka très bien. Gino la soso pembe alataka très bien. Te na monde bino bato bolinga bo. Gino la na ebebe Gino la alataka bien. Aza propre. Mais Gino Gino la amisalaka bilamba te. Mais yo vieux JB yo omisalaka Batista do yo soki oza Batista oyo ya niveau ya propriété te, yo oza Batista obetaka elamba ya ndenge ya sape mpenza ya Japon nde natuni yo. Tala kaka ja napesa exemple mo tala baleki pa général de fort, tala Montana, omona Montana kaminga ndeni bile na bile napesi mbote mba mado mado vie na ngai. Tala Philippe Mbafu lega général de fort obetaka forme. So otali Anto, otali bienvenu. Leki na bango Batisa mponga mwana vie na ngai bakomprendre te wana ma te nayebi ke yo olongwa a oketi Kenya. Nakezwa mpe 14 valise oso liboma etiaka bato liboma ba 14 valise bango ake na 350 kilo ake nango mikili songa azwa 14 valise bato aboyaka ti lelo bilamba. Charlotte bombelana mwa bilamba mosusu oyaka epa na ye na pale na ye kuna. Okabola ti. Batista lelo bacomédien bacomédien na baartiste musicien bapasteur bakani bino babi bobima libanda mboka te. Batista bobima libanda mboka te ya RDC. Avant tokutana ngo na mozindo na tuna nde bapekisi bino mpo na yo en tant que star mpo obimaka mpe. So babi tobima te pourquoi? Mais bomema te bino bolia mbongo. Mbongo nini toliaka? Nini toliaka? Mbongo théâtre kaka mbongo toliaka. Bayambaki bino na Kinga kati boliaki, bayambaki bino susu awa na ville awa boliaki, bapesa bino 5 saki ya loso, 5 saki ya masangu ya ya bilanga na biso wana bien wana bozwaki basoso ngulu moko 2 personnes, ngombe moko 6 personnes. Batisa tika na bongama balobi bobima te so oyebi te nanga nazo informe baartiste. Napesa exemple moko boye. Omoni totambola na mokilo, omona omoni père wana tchor, mais père wana alaka na ye bato mabike père wana na tchor omwa mpe ta mosusu cotisation na quartier baesenga père na tchor tokufeli artiliste père na tchor apesi naka olinga ndoki mpe ndoki aliaka bato. Omoni vie artistique biso oliaka nde na tofutamaka te boye, tona salaire à fin du mois te. Mais art dramatique baartiste baliaka bambongo na bango na poche ya bato. Mais na poche oyo bino bolia mikolo poche na bapekisa yango bokendeka sikoyo bato ebele baozala victime na bapoche bino bokende bango bazokende. Oyo biso tozokendaka oyo bozwa basangisama mosusu te. Omoni premièrement nanu Kinga kati olobi Kinga kati. Botokende yango kaka polele. Batisa bacomédie oyo bakende na Kinga kati baliaki mbongo, yo kozwaki mbongo te. Oyo bakendaki baliaki mbongo. Bapesi bango mbongo na ngulu moko de personne. Tobandaki ke Balobi ke bapasteur na te sikoyo te nakoti yo sikoyo bien lokola bapasteur tali nango te te yo oza pasteur te oza musicien te nde na bitoke naoto etala yango kaka mbala moko bacomédien bokendaki kinga kati grâce à partir na bino nde balobi moto abima te. Nalobi boya, babengisa bacomédien. Comédien akendaki, soki eza grâce, soki eza soki eza nini, nayebi te. Etali kaka comédien ngo te. Bo bato nango adépenda na vie ya motu. Chacun a sa vie. Dernièrement pe première dame ya petite fille moko. Eza bien na bango, bayebi bana basala misala bango, basengi bango na première dame ayamba bango. Okende osona bango, bango bayebi nde basona première dame. Bazali bamillion afa congolais. Sikoyo batisa lelo, soki babengi yo, babi mpo okende, okete, okete. So abenga mpona likambo nini? Eza likambo te kuna, eza babengi bino, basepeli komona bino parce que bolekaka na TV na nsima. Okende bo babenga artiste na mosusu, yo osala comédie, yo joueur, nanga boya pwani. Okende. Toliaka ndenge nini biso baartiste? Donc bonaki po. Mais sikoyo bandeko baa libanda, tozwa bacombattant baza. Bandeko na biso, omoni. Nasi selon information te. Vas-y. Bacombattant oyo baza libanda mboka balobi lokola mboka eza malamu te, boko jamais kosapote masolo ndenge ezalaka. Oyebi mama oloba alo na yango, balobi bolia te. Donc soki olie, c'est-à-dire oza collabo. Yango yango baokanela libanda yebi, soki olie oza collabo. Donc bao nyonso bazozwa déjà part wana, baimage eza na bafacebook, banini, bayebike wana deja collabo. Sikoyo Batista, olingo ke ozwi no collabo, otikali noka local awa, obima libanda mboka te, puis lobi nango bokoyebani na bakombata. Nanga sa abengisanga na poto. Moto te. Nadépenda na vie na nga moko, moto akodirige vie na nga te. Nga naza Batista, nadépendaka na poche ya bato te. Soki ndenge nango boye, moto fa akomande nga, non. Oyo etindi nga nasala, na kosala, je suis libre. Nga aza bongo. Donc naza apolitique, naka na problème, naka problématique te. Mais est ce que oyebi ke awa tozala clair, Batista, olingo compliqué nga po ani bandeko bazala libanda, badiaspora congolais balobi baartiste bino. Bayebi bato balobi baza baartiste oyo bayebi ke bapointa bango ke baliaka bambongo wana, balobi na bango. Yo na olia na yo te. Soki na olia, bon, fala publicité, so mpe nalia te. Donc nabi mibombi na bayeba, soki olia bayebi. Nabi na mibombi te, nabi chacun a sa vie. Donc yango wana. Chacun sa vie. Si mpo na yo en tant que artiste ya mboka, ndenge omona Congo, nde mambo eleka na RDC, en tant que moto, en tant que congolais, okoloba nini mpona mboka na? En tout cas, moto nyonso alingaka ndako na ezala bien. Vraiment, kozala bien, faut olia bien, faut olata bien, donc ozala stable mpo mabe ezala te. Donc faut tozala stable. Souci nanga ozala RDC edéveloppe na bamakambo nyonso, sur plan tout. Donc souci nanga ezala bon, chômage ediminue, bato bafutamaka, bato batanga, banchike babilanga kuna ekola, ezala bien. Donc souci nanga eza RDC ezala mwa pays mo boye tobengango de manga mona RDC États-Unis d'Afrique. États-Unis d'Afrique, voilà. États-Unis d'Afrique, na ndenge etambola boye, esala mpasi. Lelo grève, lobi grève, lobi férié, lobi nini oyo, lobi nini oyo, loba nani basali boye. Te, oui, il esalanga mpasi quand même ya mboka na nga. J'aime beaucoup mon pays, preuve ke nalinga RDC. Bandeko ebele oyo tozanga baartiste comédie bakendakende bamikili, me biso oza kaka tobundaka. Oyo basa ndenge ovandi boye, bilamba no emonana te. Na te, le grand cameraman fils, soki nakosi mpo na omona elamba yango emo nde eza na mwa lipapu mo eke nsima, mwa lipapu mosusu mpe liboso koto lokola. Te, eza nango, eya nango elamba ya nango collection sika. Moto akoyeba forme oyo emidoka bango Nzambe ya Liège oyo bavie na Pasta Fashion, moliesi bana Congo. Pasta, voilà. Ozongo babunda mpo na mboka, souci ya mboka, lokwa emidoka bango Nzambe ya Liège. Donc Oyebike emedoka bango mpe mambo elamba makasi. Ntango amona deya boye, ayebike batisa beti boye, abeti boye. Vie wana, en tout cas nayebi te, ayaka forme te, lar te, atongaka mpo na mboka, alesaka mboka. Mama na bilanga, bahectare wana akotanga te, bato bakamwa. Bato le babulaka, bayaka bamituka, basala nini, ye azobule badanki, abule asala. Donc souci ya peuple congolais. En tout cas, Emedo Kabangu, Nzamba Liège, Pasta Fashion, donc vie umela place oza na baide na vraiment biso olingi bata bongo. Olingi lisusu nini? Te na na te na nsima kasi lipapu mosusu ezali. Papa nango te, oyo ya Japon. Ya nango ya Japon. Te fallait Gigi amona mpenza Japon bien. Ya nango ya Japon. Mwana général défend. Ye kasoma comprendre que oza na Japon. Mwana Japon. Mwana Japon. Ouais. Batista. Moseka Moski, la japonaise. Bonheur Nange. Bato bana na Japon. Bongo azwa Japon, Japon. Ah bon? Eh, Japon ekutaka Chine te, Japon se oda songo pakala te. Oh. Eh, ekutaka ma Japon, made in Japan. Po c'est Moski Moseka, la japonaise aza. OK. Bonheur Nange aza kana, aza wana maman Christine Zawadi. Na kati ya Japon. Na kati ya Japon, bato ya Japon watanga. Wa bato ya Japon vraiment ke, bato ya bilamba. Babi ke ah non Batista alinga forme. Batista na théâtre ozaka na lipasa no moko mais tomona ko. Duche Kapanga. Eh wana lipasa ti. Bobebana. To eh wana lipasa na ngai. Bobebana makasi Duche. Jamais. Bobebana na Duche na ndenge moke te eza kopesi mbwa mbwa boye eloko etikali kaka bokabana makofi. Te tokabana te. Ah jamais. Yo bozongani Batista. Bato balando bayebi. Nga na Duche toza lokola film oyo yaka nini Starsky nani na Edge. Aya na biso te ron ya Starsky na Edge bato wana bade bade bato wana bando beta. Omoni problème na nga Duche fusion wana bobanda obanga. Babangaka fusion na biso yango basalaka bapanza mais topanzana te. Famille nyonso. Te mamusu bato basepela na dio wana te. Ah mais nobangisa bato. Ah, fusion na nga na Duche nobangisa bato partout ka soki ah balana bakabola bino oyo azwi mwindu mo mpe azwi mwindu mo bino na bino esimba. Ah bon. Vie ya nga boya, vie za nga boya. Nous soka songi na bata théâtre. Ah. Partout qui sont même l'église ba songi songi bazanga te. Voilà, merci beaucoup bandeko balandi. Je crois wana bolandi eh, Batista balobi ya mpiana. Eh, JB ya ba comédien nyonso JB ya ba comédien nyonso ya RDC. Donc voilà, merci beaucoup na ya Guy Makobo, ya Guy Makobo depuis Paris. Merci beaucoup na Noëlla de Bundes, Noëlla Bundes na Saint-Étienne. Et ya Roger Boyaka, ya Roger Boyaka grand frère propre. Salut à toi. Et Baptiste, tomo chite na émission na biso. Nayebi ke tosala programme moko mpona ya kokango na répétition. Après une répétition comme ça bandeko bamona mpe ndeni bino awa borépétaka. Parce que ba émission tokanga bino kaka likolo likolo boye, faut toya mpenza bayebeli yo na mosano ya théâtre. Faut ke okuta mpenza na place na yo ya répétition. O permettre biso toleka wana na caméra na ngai. Nakoseka oyo nalingaka bongo bamona baartiste, bamona nde toévoluaka. Ok. Avant tochite na yo, opesaka maloba no ya suka, mwa mbote na bato no. Napesaka mpe kombo na yo ti. Ose présenter sikoyo yo moko sikoyo na topesi sikoyo micro caméra yango wana liboso no. Merci beaucoup nakanisa boyeba kombo na ngai malamu mpo oyo naboyi ke lobi mokolo wana tokokutanaka soki wapi mpe boyibi kombo na ngai te. Po eloko mpenza le grand Manitou Emmanuel azosepela nzela yango oyo. Nga kombo na ngai papa wata maloba première système ka graphe nzela ya mukuse raka raka Hey! ya ne moyi ye azana yi mutulu kuri makolo na sa yitu waka kamene muntu ko nyama mpoe ni kutabelanga Oh, basisa. Kamona muntu ko tanga mpoe ni kutamfudi ale kotru kotu na muntu ndi kafe ayama mpoe ni sopa yango mutulu kutulu tinto Mwana muntu paske na tantini yaka nani no ya pete yaka nani no ya tusu banga eh Oh. nani banga nini na kati ya mpoko yo antie na ko ya pete ntsere ka pia tala bana buka Wala ko kumone. buka futu kwa pia kimpinti ko no ko ntomfile ja pele bukutata na tantere tenu pesanga fananga uti ntontani bonsoir ndombe ngwisa twana to kama tsabe tima tondo yeba kuzulu kankanta Eh! kwaziko Oza sumono wa dehors de yango. etala mo ngala na papre papre yo peti nga bakanga nga na kaso ya kuna na kazavu na fusa ya content comment omerdon approche na tongo olie na midi mpi olie na pokwa olie finalement na kama tono song sona fila swash enga na sanja ko fashion ko pesa no ko no ko sumena ngo tuna ngai tina nini na pesa yo yo yango tie simple pesa yo pipi wa kiri kiri matusa bankanje yo yo bankanje yo yo bankanje yo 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 maso maso ayaya meni mama ti ti ayaya meni mama ti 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 sampole zoma ina sanza kutu kutu be tosalaka ensemble tosala nini tokabwana mikolo oyo tosala sesemi nouveau testament ofingi Fiston Batista Nzuki soki toteyi yo okobongwana chochocho mboka na yo. Fiston Batista Nzuki mobali ya pembe aleki basi nyonso ya Congo ya monde entier na kitoko mais sauf luka ngai pesanga kombo na yo po natia sauf kombo na yo. Merci beaucoup kombo na ngai yango wana. Sauf Sandra Mama Bonheur. Sandra Mama Bonheur, Mama Bonheur, umela na yo ici kozali Mama Sandra Mama Bonheur. En tout cas, kombo na ngai yango wana sisa deka ede samba sina 16 ma yebi. Omoni ndenge napesi boye lipasa ya président, président Duche Kapanga asepelaka na kombo oyo makasi. Bongo mpo na nini te ingénieur Christian Tshimanga Canal Plus Canal Sat. Président Gibo. Président Gibo. Flat Amani. Na kitambo mobimba. Président Gibo na Frat Amani. Sans oublier artiste Rigel. Ahumere na ye Ligo my Faudre. Voilà, merci beaucoup. Oyo ezalaki émission Tchaka avec Maman Guy, vraiment dans des stars. Merci beaucoup na Cathy Milay, Cathy Milay, ma sœur propre. Il y a Karine Manessa Maneski depuis London. Il y a Lili Mobilanzila de la part de Yamimi Givou, Lili Bokapipi, les Sila Rassoloté. La reine des Amunda, gros bisous à toi, Fifi Kongo, ma copine de dedans. Mireille Mutamboula, Patricia Moutela, Mimi Maes, na États-Unis, Odette Okeyemela depuis Toronto, Mbote Bena, Elodie Nkere depuis New York. Babi, toi en États-Unis, John Image, John Image, John Image is the king. Mobali ya mwasi na ye. Donc, gros bisous à vous. Merci beaucoup, na grand frère propre. Il y a Lévi Moukoko, babi vie na ngai, il y a Lévi Moukoko, Mbote Bele, na ya Roger Boyaka, ya Roger Boyaka Mpangi. Babi Didier Lacoste my faudre. Mbote na yo, bonne année, bonne année. Ya nanga propre Desi Mbosi le chancelier depuis London. Bonne année à toi. Merci beaucoup na bandeko nyonso balanda biso. Fiston Baptiste, tokomi presque na suka émission na biso, mot de la fin et puis mbote na bandeko balanda yo pour te chuter l'émission. En tout cas, merci monsieur Kitoko. Merci beaucoup. Batoka oyo keta musu na loba na ngai se bango pasi. Balimbisanga. Biso moi sans orgueil, sans orgueil, directement na remercier na bato nyonso ba soutenir ngai. Na bani na famille Matumona, ye moko na général de forme Matumona, PRV, via bato nyonso. Chirac Lulendo de tous les temps, ba conseil, Henriette Lulendo en direct des States. Peselanga Bofringo Mbote, les petits Panzu. Na ye moko prêtre Adolphe. Adolphe, tozala ba site ya sika. Lina Mayombo, Abiez International. Lina Mayombo, Umela. Vient na Brisha Motomètre, Beba Zibeba. Le grand Manitou, Emmanuel Nakati Allemagne. Papa Marcel Malonda. Moninga Papa Raf, na Wilco Vuluzi. Bozé Bele Bele. Pati Vicente l'homme idéal. Pierrot Leblanc, Pierre Vieux. Coco, Coco, Coco Mbala, sapeur charismatique. Fuma Yoji. Voilà, merci beaucoup. Vas-y, Bélé, hein. Babi, Fuma Yoji. On peut s'y payer comme toi en Japon, on peut te payer. Andy Star, Merci. Andy Star, Andy Star, Andy Star. Voilà, il faut ton avis sur Oumela. Voilà. Voilà, Andy Star, fils à maman Oumela, et bébé Fef Mikani, ya Glody, Oumela, Oumelez-vous mes enfants, Oumelez-vous. Gros bisous à toi, Sylvie. Personne n'a pas ingénieur Christian Tshimanga, Canal Plus. Ingénieur Christian Ingénieur Tshimanga, Tshimanga, Canal Canal Plus, Plus. voilà. Ingénieur Christian Tshimanga, Canal Plus, bonne année na yo. Meilleure vie na Boss Pointé Kokelimina, Boss Pointé Kokelimina depuis Afrique du Sud, Balobi Avida, encore Avida, toujours Avida, agence assure. Otindi ekomi, otindi bazwi na seconde. Nga na benga yango agence ya la seconde. Donc, mbote ebele na Boss Pointé Kokelimina, mbote ebele na Boss Kelly Kamuhanda, babi coffre fort ya Pretoria. Mboka na mboka na ba, mboka na mboka eza ba prêtre nango. Pretoria eza ya Kelly Kamuhanda, babi coffre fort ya Pretoria. Ya Dede, vi nanga Dede, Dede Mopasa, babi mot de passe, nga na benga ke le Seigneur de la vie de Lubumbashi, prêtre. Voilà, Paul Lemba, mbote ebele. Maman Angèle, Maman Angèle, Maman Angèle Barwani, Angèle Barwani, motema ya Jojo Mandiki Mapata, na benga ke le cours suprême. Velia, Ve Jojo, ve Jojo. Donc, voilà. En tout cas, ve Jojo, ve Jojo, man. Na, na, pesa mbote na bato mibale kaka ya pamba. Excusez ngai, yo bato mibale baza ba 72 parce que présentation non, esengaki bato no mibale, mais na opesa ngo na suka. Voilà, mbote ebele, mbote ebele, et pas Blaise Kala, ti le multimillionnaire. Babi moto ya mbongo ya moninga no te, kolotaka te. Soki nano okomi wana te, veli mbongo na ye, eza ya solo ya yo, ezalaka ndoto. Blaise Kala, ti le multimillionnaire, gros bisous à toi. Mbote ebele, ebele, na bandeko nyonso ya Jobo, à partir à Cape Town, président Mike Kalomba, Raisin Koukelemene, Raisin Koulemfouka, pardon, na Kena ba Koukelemene, pour la bosse Kouete, Raisin Koulemfouka, bonne année à toi, bonne année à Binos Mimi, ma fille Chriss, et à Kenaya, Givoulé, gros bisous à toi, BBC de Djoubek. Maman Nathalie Fikipo, maman Nathalie Fikipo depuis États-Unis, maman Nathalie Fikipo, motema ya papa Paul Fikipo, balobi FBT misala nde. FBT kazi njo nga te kisalu nde na fbt babi misala nde mama Nathalie Fikipo eh, na bato nyonso to baolanda biso à partir ya, ya London. Fifi femme d'honneur, Fifi femme d'honneur, Fifi femme d'honneur depuis Lyon. Gros bisous à toi, ma chérie ozomona te yokana na misana koyoka. Donc voilà, merci beaucoup na bandeko bozalaki branché l'émission Tchaka de Mao Give en direct ya Congo Dialogue et par la femme Francine Ngembe. Merci beaucoup à mon réalisateur, monsieur Fils derrière caméra. Merci beaucoup, je vous aime beaucoup. Et puis tokutana bino na numéro ya sika babi mao déjà directeur ya masolo kala mingi te mpo bozwa groupe Tchaka ya Mao Give banzonzing oyo ya ngai esemi na ngai moko bomona ngai na tamtam de la RDC www.tamtam tv tamtam de la RDC TV et pas papa Dieudonné Moulobe. Papa Dieudonné Moulobe ya yo yango mobali ya madame Rit, madame Rit Moulobe. Mbote na bino, respect na Emedo Kabango, le pasteur Fashion Nzamba Liège. Papa na Viviane Kabango, Amazing Grace, Cars Motema Jitu Givule, leka ya na ye. Gros bisous à toi Gelo Givule, la méga boule chez CNL TV et pas Papi Nzola Meso na Christelle Maman. Voilà, gros bisous à vous. Tokutani un prochain numéro. Bye bye. Wapi bolingo, Francine Ngembe. Wapi bolingo, Francine Ngembe. congodialogue.com Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.